ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Bandeko balandi ya emission Tolobela mboka Congo, napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino. Pe etika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabota ma bino. Na ABC tolobaka se Jésus-Christ qui est le number one, pamba te kolala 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 kolamuka ezali bongo habitude te. Tala tina bisika nyonso ezwami biso toloba ete Yesu Klisto nde moto ya yambo. Bandeko ya solo ezali mpasi mpe mawa na Republique democratique du Congo pamba te moto nyonso na ye ekolo oyo akoya mpo na koloba solo akolingama te na miso ya bato pamba te boyebi malamu ete bayi politiko bazali bato oyo bazali konyokwa peuple. Tokoki kolata maneti te mpo ete toloba ete peuple congolais azali konyokwa. Peuple congolais uta kala kala akoti na boumbu, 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 ti kino lelo peuple congolais nano abimi te mpe azwi bonsomi wa ye te. Yango nde ezali mpasi mpe mawa tozali kolela. Kasi botala makambo mazali kosalama, bamama uta kala na monyoko ya koviole oyo bapesi monganga wa biso ya monene Mukwebe, bapesi ye mpasi ya kosalisaka bamama ba viole banini. Kasi dei eyei na molobeli yango Océan de la presse congolaise, balobi batombwama, baloba, balamusa bamama mpo ete bazongisa atako esengo moke na bamama. Kasi tala liwa Océan de la presse. Kasi mwana mboka Kabuya l'homme puissant, tiela biso na lolenge nini bamama basekaki bandeko. Mama moko akufelaki moto, ebembe basi bakendaki kokunda mpo ete misolo mazalaki te. Ebembe ebimi na morgue mpe balekisi yango na lombango. Kasi tango dei eyokaki likambo wana na Océan de la presse congolaise mpe na bakitani baye, ba Carle Bontongo, ba Kabuya l'homme puissant, ba Hervé Nawena, ba Sango Mokonzi mpe ba Lauriane Kaboko secrétaire na biso, botala ndenge nini bakitaki kosekisa ba mama wana. Bongo tozonga na nsima. Oyo oza mosantu na nkombo na Yesu. Biso ezalaki ndenge nini po biso toye na makanisi ya biso na kati ya ndako. Yango eske nakoyeba mosusu lelo le 26 samedi eske ezali moko na makala ntango naye kozonga na bapokwa baye kobenga nga o oh, mama liboso mwana ne moto abengaki nga tata mwasi yaka papa awa nakokende masina kuna natuni ye soki baza na hôpital nini bango batunika bango baza pembeni ya masea ya kingasani ndenge nini bamema moto na ngambo ya masea mosusu bapesi moto ya nimero na nga abengi azoloba ndeko no azalaka na masuwa na masuwa akufi akufi nazoyoka ndenge bango bazolela Te tosuki kaka ke non toye bokonzi. Sikoyo programme na bino esalemaki ndenge nini po biso nyonso to po asuki kaka ke non ebongisi deja bokonzi po bango pe balandaki yo te. Tozalaki kozela mokolo te ya papa ye aza na famille ya mama na ntango abengi bazoyebisa oyo tobosanaki koyebisa bino deja bato bazalaki mama présidente nalobi tala ndenge baye kolongola nga n'improvise. Comme d'habitude tosalaka geste d'amour, donc okokunda ebembe no yo moko te. Parti lokola amipesaki, tala contribution na biso euti awa te, euti epa président, euti epa mama océan, nde biso ba représentant tel que nga secrétaire tokoseli enveloppe. Merci. Nzambe apambola source de provenance mpe apambola mama océan na ndenge azo message na ngai eza boye. En tout cas na remercier parti ya DI lokola bakanisi nga ntango nazalaki na pasi. Ngai lokola na na me adhérer na parti oyo banda nabotama na nakota na parti te. Parti ya liboso nakoti yango. Na remercier lisusu mama Océan oyo akanisaki ke pe na Kimbanseke ba mama bazali. Nde nazali ko remercier koleka. Tikete source de provenance oyo ewuti enveloppe oyo Nzambe apambola ngo. Ebota lisusu eya ebele mpona kosunga ba mama neti ngai. Merci. Bon, merci papa président Enoch, natondi yo botondi papa na mabele na biso oyo ya Kimbanseke lokola biso ba mama ya DDI tosi tondimi yango, mais papa oyo nyonso tozali kosala epai na biso tondimi yango papa to, otomboli to, biso ba mama totomboli, eh, eh, ba mabe, otomboli biso na mabele na biso oyo mpe tokotikala seko kaka na DDI mpo biso tozali ba mama ya Oyo biso tosi tondimi, tokokufa elongo na makambo nyonso oyo okosalela biso. Tondimi yango papa, kolemba te, biso mpe tokolemba te. Merci, merci na oyo nyonso osali mpo na biso. Nasuki wana papa na ngai. En tout cas, tosepeli vraiment, tokomi bilembo na yo oyo ozalaki na posa nango yango oyo. Toza determine, tokozala na sincerite na biso ti suka. Toko prouver yo que toza capable ya osalela yo musala comme il faut. Ndenge omoni biso awa na Kimbanseke, lobi lisusu soki cas mosusu eza, tolemba te. Malgre mipepe, malgre complications, tokolanda ti suka de telle sorte que non, tolongola ba mama na kati ya bassesse, tolongola ba mama na kati ya devalorisation, tozongisela mama ba qualites na ye comme il faut. Ndenge topesi boye nayebi ke eza nango mbala liboso te mais tokobanda kokomisela yo nga secretaire naza wana Lauriane Kaboko la fille de K naza determine ya kokomisa maloba na yo partout oyo okotinda nga pe mama na nga Ocean toza toujours na se ya makolo na yo Nzambe apambola yo merci. Bandeko balandi bolandi penza lolenge kani Ah Congo, Congo yoka mawa, Congo mama seki esalama lisusu te bandeko balandi. Nakomona ete moto akufeli, matanga ekoma esika oyo soki moto akei balandi ye na matanga, moto wana esengeli asombela bango masanga, moto wana esengeli alesa bango makambo esalama kala. Kasi tala biso toye kotimola makambo ebungaki na Republique democratique du Congo, kasi yango nde liwa océan de la presse. Yango nazali koloba ete bino bato botuni nga Mova Sakani akei wapi? Bandeko bokoluka kaka na problème. Soki nalobi bongo boloba oyo nalobaka. Boyebi bien ke ete bitumba ya Mova Sakani na tata mokonzi ekolo lolenge babundaki na Kingakati, bambate elekaki kuna, Mova bapemisi ye nde bomoi na ntina ete mwana mboka wa biso ndeko Basile nde abandi kokitana na esika wana. Kasi ezali nini? Ezali technique ya bakabili. Bakabili bazali lokola bato mpe boyebi na mwa groupe moko ezalaki balobi leka na television finga bato, soki ofingi bato nde na nsima yango bakopemisa yo mwa moke mpe baye kotombola yo. Mova Sakani bokoyoka mpe na mikolo mizali koya batomboli ye. Bandeko, nautaki koyebisa na bino ete mwana mboka Marc lolenge afandaki na Kingakati asukoli na kati ya piscine oyo biso nyonso tozalaka nango te, biso toyebi be kikoso me akoti na elubela ya mendele asukoli asukoli. Bomoni lelo Marc oyo babwakaki, Marc oyo akomaki kolela azongaki mbangu na eteyelo ya biso oyo ezali bongo na Limete LK, soki nabosani kombo nango te, université ya biso de Kinshasa. Akendeki kuna mpona koluka moyen ya kotanga na lombango, kasi mwana mboka Joseph Kabila Kabange oyo atombolaka makasi wa ye mpona kobebisa ekolo ya biso Congo, mpona kokotisa biso na bowumbu mpe baokipa baokipe biso, tala lolenge a récupérer ye. Mwana mboka otiki ILK ba récupérer ye na lombango, ye wana batie moto ya babale. Pe bino moko botalaki na miso pe bolandaki bayi mboka Congo lolenge baboyi, batomboli mingongo balobi eza théâtre, ba député misusu baboyi balobi eloko ya boye ekoki kosalama te, atako masano ya maboke basalaka be boye, basalaka be boye. Elenge mwasi wana to pe mama wana atelemaki, totala morphologie wa ye, totala morphologie wa ye. Bandeko balandi, nalobaka pamba te, bokotala mwa elongi ya biso bayi Congo toyebani, pe milongi misusu ekotala boye bokomona kaka moto. Sikoyo tobandi kokende wapi? Botala mwana mboka Cameleon aboyi esika avandaki na kiti wa ye ya direcab. Na mboka nini esalama bongo? Akowela nini po azala premier ministre? Kasi na mboka nini makambo esalama? Ozwi ebongo ovandi olei olei olei, amoni ete bale ebandi koleka ye koleka ye, abandi kokende Kingakati kosenga. Kasi eloko moko na ye nayebisa Vitale, ayeba ete Kabila akopesa eloko wana te, po Kabila ayebi ye malamu. Soki azwi kiti wana, seke Kabila apesi ye mpenza mibeko ekoki mpe abeti ye batonga na makolo, abukibuki ye lokola bamizilma basalaka mpo avanda teka te. Mpo mwana mboka Vital Kamerhe, Kabila ayebi ye malamu, yango moni abenganaka ye mosika na ye mpo ayebi mayele na ye. Na Kodjo asambwisaka ye na nini, yango naye koyebisa Vital Kamerhe ndenge oboyi kozala ata direcab wana, mpo yo nde moto oyaki kozwa tata mokonzi wa biso, tovai na lisanga batindaki lokola pion, mais sikoyo ozali kokende otiki tata mokonzi wapi? Yango tozali koloba na bayi mboka Congo, botala mayele ya bamona Rwanda, botala mayele ya ba étranger. Soki omoni étranger aposani pembeni no congolais, kozwa ye moninga te. Kozwa ye moninga te mpo bazali bato malamu te. Tala lolenge bakangi ekolo Congo, tala lolenge bazali konyokwa biso. Ngai oyo ndeko wa bino, nakokufela nini kaka mpo nazali koloba solo? Kasi ya solo, biso nyonso tobotama mpo tokufa. Tokobanga mpe te, mpo ete tozali bato oyo totindami mpo na koloba mpe kotalisa solo. Kasi bino moko botala, bamama, na nsima ya kokende kosekisa bango, nini elekaki? Kabuya l'homme puissant, malobo mboka yo. Ya lokuta kaka. Tozobukela bandeko na biso e papa mpona biso lolo mpona kosunga bana kota a tobuka nini o bango bana misala mabe eza misala ya malamu bongo mokolo papa enok akoya akoya mpe kakongo te tobakisi olakisa bilanga na biso yango nguba na biso ndenge eza kitoko e papa enoki okuta ngo Bandeko, makambo oyo bamama basali ezalaka nde lolenge na bonkoko ya biso. Soki omemeli moto kunji to mpe bokilo, okundi bokilo na yo, na nsima bakoyela yo mwa etuka ya likemba mpe bayeli yo na nsoso mpe mafuta mbila mpe mungba mpo ete okende kolia. Ah! Kilame isakonkoi plus 49 bokilo lokondo efa mpe kato boni esisa otumoli mpaka bongboko wa mpaka ongbo bayiso olengelengi olakala nkema ofakombolo papa emanzinga olakala nkema ofakombolo anita babin olakala nkema ofakombolo joli kiyedi mama ja awa salama leko bamama na ngai ya centrafrika bino mpe bozokotela bino na kareme wa bino nalobi nzambe azala na bino bandeko bayi mboka Congo bino banso ba molongo bozali bayike natomboli bino ingeta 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 bana mvuluzi biso tokokende liboso kasi bandeko ba ngai bandeko ba ngai ah mama na ngai Fournier mama na ngai Fournier ah papa Fournier mama mama nzambe apambola bino bozali mpenza bayike bozali bayike totombola ekolo wa biso totombola nkita wa biso totombola congo tozwa lipanda ya solo yango nalobi bamama soulèvement populaire bamama soulèvement populaire nalaki na bino na etando eke oyo bomonaki ezali moke kasi oyo ezali koya ezali nde elubela biso tolali te biso mpe tobangi bango te kasi tozongi nde na ejipito ntango tokei na ejipito boyebi lisolo ya yesu ntango babandaki koluka ye ntango bazali koluka ye balobi bomba bomba bokende kobomba yesu bokende kobomba ye bokobomba ye wapi balobi bobombe na ejipito me lokola akimi na kati ya ejipito yesu akomela mai ya bapaya te yesu bakozinga ye ntina moto nde lolenge ngai nazingami eskize yango tozali koloba bandeko ba ngai tolala pongi ya bolema te tolala pongi ya bolema te bandeko ba ngai mpe makambo oyo ebangisa bino te botanga livre ya matthieu 26 bobanda na premier verset ti na 5e verset nini balobi na biso kuna balobi ntango yesu akoya akoyebisa bandeko ba ye lolenge ngai naye koyebisa bino bamama eye bapapa ya kongo eye partout vous êtes est-ce boyebi ete na 2 ui etikali bobele mikolo mibale mpo tozwa ekolo wa biso kongo etikali bobele mikolo mibale mpo soulèvement populaire esalama eske bino boyebi yango kasi ntango ngai nazali koyebisa bino nde tala bato balobi tokima mbango epai ya kaife mpo tokende koluka lolenge nini tokosela oseya de la presse makambo bokanga ye kasi bayi mboka congo nayanoli bino boye bokanga ngai na ntango ya soulèvement populaire te mpo mobulu nde ekokota na mboka oyo bino bokoyeba te bozela soulèvement populaire esalama bozela bayi mboka congo bazwa bokonzi ya bango bongo bino bokanga ngai mpo wana nde nakokufa kasi soki bomeki kaka mokolo ya soulèvement populaire soki bomeki bokanga mokolo ya soulèvement populaire nde place wana bakokatakata bino pamba te bayi mboka congo bazali kosepela atako moke te na monioko bazali konioko bino moko bomoni mama asepeli bamama bakobuka mpondu bakotanga nkombo ya de la presse bakobuka mpondu mpe batindeli nga mwana na bango mpondu lokola mpe naza mwa mosika bandeko bazwi mpondu wana balambi batindi bilili nde nalakisi bino boye nde tolingi tozala na congo okei epa mama otali ye azongisi na mwa libondo ekoma yo okoki kotala mama ya congo be liboko nde bekosengaka pesa nga e pusana kuna e katela nga boye nde bolingi ekolo etonda nkita etambola bongo tala mayele mabe ba joseph kabila atindi beta avandisi movasakani movasakani ndenge avandi wana akozela poste oyo bakofuta ye ndenge bafuti ngobila ndenge bafuti ngobila bongo bongo nde totambola na ye mboka kongo yango nalobi bandeko ba ngai tolongwa na bolema. Émission ya bino éveil ya conscience, éveil patriotique. Nalobi totelema mpona soulèvement populaire partout oyo bozali, bisika nyonso bozali. Mama Sylvie Mbenza, mama Mboyo Bokila Lokondo efa Mpekato, la patrona mama Chantal Yao, nalobi mama Mireille Molonga na papa Godard, mama nanga Sylvie Mwamba na Molonga Enogi wa Nzambi, ah Guy Mapendo de la Reine, Anita Babin, nalobi mama Angèle, mama Pasteur Deborah, totelema baporamento Angola no la Reine Olga Lompinga la Mokiteno Florence Matondo Mido, bondia botarde bonoite Nathan nyonso émission ekomela bino. Merci na bana Kamfufu, bana Lukapa, bana Saoring, merci ndenge botelemaki bolobi océan toza na elongo, ba mama Longonia, tolobi ba mama oye, vive la République démocratique du Congo, vive la République démocratique du Congo. Congo eza patrimoine na biso, Congo eza pays na biso, Congo tokoki kokaba yango na maboko ya bato te, pe bokipa bakoki kokipe te. Théâtre oyo toboyi yango, tolobi toyebi bien ke bozokende vers coup d'état, mais tolaki bino, est-ce que boyebi etikali kaka mikolo mibale de une océan de la presse baya kolongola bino bisika oyo bozali? Soulèvement populaire nde ezali koya yango. Tolobi bandeko, bisika nyonso bozali, bozala na bobangi te, plutôt totya mabolongola se. Natangisi bino livre ya Matthieu 26, botanga banda 1 ntina 5e verset, bokomona makambo ezali. Tozali wana, toyebaki soki toza kosala mosala ya kobundisa bandeko ba biso bao baokipe biso, bitumba ekozala, bakotika biso te, bakointimide biso, bakoluka koboma biso. Kasi soki tobangi liwa, tokokufa. Ndeko na nga, ata kolalela pongi, okokufa. Ozali kobanga liwa mpo na nini? Babangaka liwa te, mpo liwa ezali esika moko oyo soki tokufi nde tokei. Na Rome balobi na biso yango, balobi tokokufa, tokokufa mpe na nsima tokende esambiselo. Ngai nalobi nakufa mpo na bundeli ekolo Kongo, nakufa mpo na sauve ekolo Kongo, kasi nakufa te mpo bakangi ngai nazwaki mobali ya moto, nakufa te mpo nayibaki eloko ya moto, nakufa te mpo na escrokaki eloko ya moto. Yango nalobi mpo na ekolo yanga Kongo, bamama na ngai, bamama na ngai, nalobi tokobunda bisika nyonso bino bozali. Mama Serafine, nalobi longonya na bamama ya Bumbu mpo ete batelemi, longonya na bamama Selembao mpo ete batelemi. Bokomona baka ezali bayike, bokomona baka ezali bayike. Kabuya tie na ngai na oka oyo mpo tokomi na suka. Bomona mama moko na Selembao ndenge nini akufeli na ebembe, moto azokoka kokunda te, na ebembe ezopolela mama. Nazosenga Kabuya l'homme puissant, maloba mboka yo mpo tokende na suka. Bonjour ma Vicky. Bonjour. Ma Vicky, sango nini oyeli nga na kolela boye? Sango nayeli yo, naza na ka moko ya matanga, nazali ngai moko, moto akosunga ngai aza te, nde naza boye, ebembe ezobima lobi, donc bafamille ya mobali balobi ebembe fo ebima lobi, sikoyo ngai moko namoni likambo na kosala te. Donc awa na Congo tozonyokwama vraiment. Et surtout na hôpital kutu, donc amikomeli kutu na hôpital te, na sana kuna aye kokufa na nzela, bambongo ebele ezobima. Sikoyo ngai moko namoni ndenge na kosala te, yango nasengi lisungi, bosunga ngai mpo na problème oyo. Papa Enoki Ngila, lelo oyo moto nyonso akomi koya Papa Enoke, Papa Enoke, Papa Enoke. Siko Enoke yango akosalisa bato boni? Yo Kabila oyebi te bisika bato babikaka. Mwana mboka président de la République, bokotaka na bafefo te, mpo nga mpe nazali kokamwa, nazali kokamwa etumba oyo tobundaki biso nyonso. Boni boni tokabwani, ekomi ata kopika bino, bokomi su kopika biso. Tobundaki etumba oyo, tolobaki toboyi baokipa na République démocratique du Congo, totosaki to biso tu tozalaki lisanga, totie lamuka, tomeli bambondo, tolobi Congo au Congolais, todeguerpir Barwandais, bamona Rwanda balongwa. Yango tolobi ete ndeko, boni boni Congo lisusu eteki bato boye? Boni ata bino moko, richesse ya Congo tokomi kokabwana, richesse ya Congo tokomi koyinana, tokomi kobomana. Bato mosusu bazwi ekolo wa biso, bakomisi yango ya bango. Eske ngai oseya nakoki kokende mona Rwanda, nakanga Barwandais mpe bandimela nga ata konaye na mandoki si tokobunda te? Bandeko banga, bongo boni boni ekolo etondi nkita, biso tofungola Barwandais pe porte. Bana Este baboyi, bana Kasai baboyi, bana ya Congo central baboyi, bana ya Équateur baboyi, bisika nyonso baboyi. Épreuve ane 25 personnes balobi tozoya volontairement. Mama Oseya, touti Kisangani, ngai nabengi bango te, balobi mama Oseya, na bitumba oyo tokotika te. Bandeko na ngai Lubumbashi balobi mama Oseya, tokokita, yebisa biso jour. Yango nalobi tozala jour te, bobanda osala marche, eza guerre nde ezala mboka, bosala marche bisika bainstitution efandaka ezali awa, todeguerpir bango awa na Kinshasa. Bandeko na nga, boya, boya. Boya baoyo boza na makoki, oyo boza na makoki te, bozela biso kuna, tozoya kolibere toute étendue de la République démocratique du Congo. Baokipa nyonso, baokipa yango, nkombo na bino kokende botanga Mathieu. Le temps est venu, il faut Congo ezwa bonsomi, Congo ezala libéré, Congo ezala libéré. Non, non, tokolinga bongo te. Pourquoi minerai ya biso? Pourquoi biloko ya biso? Biso moko toza ba bénéficiaire nango te. Bino basombi boya kopeselaka biso prix, bino bokoti mpo boliaka biso, tofandaka na pasi. Nga Congolais nakoma kosenga esika ya kolala, esika ya kovanda na ekolo wanga moko. Yo intimide nga, yo nani ointimide nga? Okointimide nga na ndeni? Nga mpe na intimide yo, okanga monoko te. Nayebisi yo, okoki na esika wana te. L'homme de 15, tolobi il faut mutu na mutu amérite. Soki omérite te, Kongo ekotambola bongo te. Mabele oyo eza ya mutu moko te, ezali ya tout Congolais. Eza lokola mama, mama aboti biso, olingi okomise mwasi na yo. Mama aboti biso, olingi okangama kaka na ye. Abotaki biso tout Bacongolais. Mama aboti biso ezali République démocratique du Congo. Mwana nyonso ya Congo aza na droit, sauf étranger. Étranger, soki okoti epai na biso, senga ndenge bino bosenga na mikili ya bapaya. Yo soki okoti lelo na France, okoti, okomi Français to oza na baprocédure bongo. Yo uta kuna, oyamba mo, yo Français okomi Congolais, yo Tchadi oyo okomi Congolais, Burundi okomi bamo Congolais, laka na mutu na yo moko makasi. Mwana Rwanda oye okomi Congolais, biso tokokende mwana Rwanda kuna, tokoba Bacongolais. Tala, botika bamasano wana. Nazoyebisa bino, oyo eza esuta masano te. Yango na bicongolais, longwa na pongi. Proverbe elobi, longwa na pongi. Kaboya lompo esala komi na ngai na suka. Tika Nzambe vraiment apambola yo, papa, na mosala oza kosala. Olobi te, océan de la presse, nous vivons, nous mourrons. Nayebi eloko nini napesa yo te. Nalobaka ntango nyonso, mais lelo nde na confirme ke tozali bomoko, pamba te ozali kotika. Tolobi bisika nyonso océan de la presse okozala, ngai mpe nakozala. Tika Nzambe asepeli, atambwisa biso na yo lokola Rite na Naomi. Nzambe wana apesa biso Boaze na biso, mpo totamboli na sa makolo na ye, tokangami na ye. Tolobi Nzambe, Kongo eza ya biso. Soki Kongo eza mboka na biso te, bato balingi baboma nga mpo nazoloba soulèvement populaire mpo tolongwa na bowumbu, tika Nzambe bazwa makasi ya koboma nga. Mais soki Kongo oyo ngai motolu na nga ekatami na Matadi, na Boma, nakei kovandela kem 3 na Café Sila, bozongisi nga lisusu na Café Sila. Yango nalobi, bandeko bangai, soki moto asali repli, ntango ayaka ezalaka na ndenge mosusu. Emibomeka yoko esongo etenaka nkola lofokuta kwekela mbelongo. Nayebisi bino malamu mpo boyokanga malamu. Emi esongo etenaka nkola, eh? Emi nde bono esongo etenaka nkola bomoka yoko lofokota kwekwela mbelongo. Ngai nazali moto pamba te, nazali mpe mwana chef coutumier, nali mpe mwana mpenza abotami mpenza na makila ya chef coutumier. Yango nalobi boye, tokobundela bino Congo congolais, tous les Équatoriens. Bokila lokondo efa mpekato nde bonola, bokila lokondo efa mpekato. Efo botelema bino tu, bokotala 2 u lokola bamama na nga bosadere. Nakopesa bino numero ya France, nakopesa bino numero ya Belgique, mpo naza na bamamero yango. Nayebi te soki Kabuya akoki koyede nga na régie, apesa ngai naloba na lombango na mbango mpo na kopesa bato obengaki ngai na France, bato obengaki na Belgique, mamero ya adhésion napesa bino. Soki mpe te, nakopesa ata réalisateur, akotia yango na se ntango émission na ngai ezoleka, akotia mamero wana, akomela bino baoyo bosengaki mpo na adhésion. Vraiment botala yango mbala nsima na koloba yango. Bandeko na ngai, nasukisi, nalobi bolongwa na kobanga, bolongwa na kolala kilame, bosensibilize bato. Mama Séraphine, mosala bosala malamu. Mama Angèle na Hollande, partout bozali, Anita Babin, ah, joli qui est dit, bino tout, Arthur Ndombasi, vraiment botelema. Freddy Massini, botelema. Vous êtes nombreux na kokotanga bino te. Nalobi botelema. Rita Mawete, l'enfant propre, ah, Fondation Believe, mokonza bamama ya Bakabelo, ah, Fariana, Fondation Chantal Fitina, botelemi ndenge boza na deja bana Njili baza deja ya kotelema makasi, mpo balobi mokolo wana océan tozozela yo. Yango nabi, bandeko na ngai, linga balinga oyo ya solo, linga omérite. Koforsaka eloko te, kolingaka oboma moninga te mpo yo ozwa place na ye. Yo oza ye te, ye mpe akotikala kozala yo te. Bobotama mokolo moko te, boza kosambela Nzambe na lolenge moko te. Nzakomba afulange itungia bakulaka losako ekinio. Bandeko na nga, nalingi bino mingi. Nde yango nalobi, bana mvuluzi, ingeta, ingeta, ingeta. Ah, D L B L D B L D. Merci na Kabuya l'homme puissant azalaki na nsima ya caméra, l'imbattable, l'incontournable. Kabuya. Ha. Ah, lisolo ya Naomi na Rite, tozozwa Boaz. Bientôt libération de la République démocratique du Congo, soulèvement populaire. Ba mama ba d'accord, d'accord pour le soulèvement populaire. Balongwa na nzala minyoko pasi. Merci na Carle Bontongo pamba te nakomela mai ya pio mpenza atako bino bokoluka koboma nga me moto asimbeli nga mai moyen nazwa C4 ikeleve bampangi ya muna bakongo ah, moke mwana benu ah, bampangi ya muna ah, bampangi ya muna ah, Pierrot Lulendu bika nchaka ah, Pierrot Lulendu mpangi ya munu vraiment ndenge bozali nalingaka bino mingi Steve Zao Steve Zao na Sophie Makoma vraiment merci na bino nyonso merci na sango mokonzi para bemission bangai Merci na Pape Jay, directeur ya recherche stratégique. Merci na maman Lisa ya munganga na biso. Merci na maman Françoise Esaya. Vous êtes nombreux. Tendez yango tozoloba. Ah, Enoch Ngila, 2 Dans deux jours qu'il a mépris 49 boucle lokoneuf en pekato. Soulèvement populaire. Je dis dans deux jours, soulèvement populaire. Dans deux jours, Emanzinga. Papa te dit dans deux jours. Papa te dit, eh, Papa te dit, motema ya océan de la presse congolaise. Ah, papa te dit, que Dieu vous bénisse. Ah, Fausse Kadike, c'est papa social, papa Emma. Papa te dit, dans deux jours, papa te dit, soulèvement populaire, que Dieu vous bénisse. Congo au Congolais. Bye. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité.